RTS, le meilleur. Kinshasa, Brazzaville, mokili momima na pesimino mbote. To fungola basango ya lelo na brève pona koyebisa na bino que 32 passagers ya bateau bazali sains et saufs après risque oyo bazwaki na kati ya lac Albert kuna na Ituri tangu bateau ekomaki kokota na mai ndenge kaka bozali komona na ba image. Kinshasa, Brazzaville, mokili momima na pesimino lisusu mbote. Tika ete kimia eumela o mabota mabino nazali na esengo makasi ya koyeba ete bozali ebele liboso ya ba poste téléviseur na bino pona kolanda magazine d'information na bino caméra témoin ya mokolo ya lelo to bandi yango pona koyebisa na bino que cour constitutionnelle ekozwa siège ya sika na année 2024 pona yango cérémonie ya pose ya première pierre et salamaki mardi. Yango ezali financé à 65% na état Congolais. Yango ezali financé à 65% na l'état congolais, pe 35% na PNUD. Boyeba que deuxième bâtiment ya cour constitutionnelle ekotongama et pas ya entreprise MBTP. Misala ya botongi ekosala 10 mois. Kobanda le 29 août 2023 oyo po yangonde mokolo président ya république atiaki elembo ya libanga liboso ya bakondi liboso ya ba autorité politico-administrative ya mboka ba accord diplomatique oyo bazalaka accrédité awa na Kinshasa ba magistrat pe ba invité ya ndenge na ndenge boponami ya kitoko ya architecture oyo bipa yo apitozali komona na forme ya volcan ya Niragongo ezali bongo justifié na architecte principal Patience Tombola ye alobaki boye qui est un symbole représentatif d'une région, d'une nation. Et c'est comme ça qu'on a donné cette forme pyramidale au bâtiment de la cour constitutionnelle. Une pyramide qui est tronquée au-dessus pour exprimer cette forme d'un cratère. Vous savez, la cour, c'est comme les palabres. On se retrouve, on discute, on échange, on rend justice à celui qui a raison ou pas. Et bon, voilà. Représentant Yapnud, Damien Mama, Yepe Azangaki Malobate a expliqué Kiboye. RD Congo. Cette cérémonie de pose de la première pierre symbolise bien plus que le lancement de travaux de construction. Elle représente un jalon significatif dans la convergence de deux piliers essentiels que sont la justice et le développement. Pour conclure, Excellence, je voudrais saisir cette occasion pour vous féliciter et vous exprimer toute ma gratitude. Esengo elekaki tellement makasi boyeba que président ya conseil supérieur ya magistrature pe cour constitutionnelle azalaki obligé ya ko remercier PNUD pe chef de l'état na nzela ya gouvernement ya république pona souci oyo bazali kolakisa pona kotamwisa mosala oyo nyonso. Aujourd'hui, nous vivons la matérialisation de votre vision de doter le pouvoir judiciaire aussi bien d'un apparat que d'une respiration digne des attentes de son peuple. Entreprise oyo ekosala musala ezui déjà na maboko mosolo oyo bango basengaki boyeba ke miso ya mboka mobimba eza likolo ya MBTP po mosala oyo esengeli basilisa yango na juin 2024. Balobaka na lopoto des bons comptes font des bons amis awa pe to bandi ko konte mikolo na misapi. Caméra témoin eza pe wana kaka. Si gouverneur bakutanaki na premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde pona masolo ya taxe forestière. Mokolo ya mardi 29 août 2023, Jean-Michel Sama Lukonde, premier ministre et chef à gouvernement, ayambaki na bureau na ye na hôtel du gouvernement, ba gouverneur 6 ya ba province oyo ba yaki ko représenter ba ninga na bango nyonso oyo moyeba koma Kinshasa te. Na kati ya masolo na bango ba solo la ki matali difficulté oyo bango ba gouverneur bazali ko rencontrer pona oyo etali la taxe pe ba redevance forestière. Na makambo etali crédit carbone ba gouverneur bazanki ke malobate pe nanzela ya Rita Bola bango ba lobi boy. Nous sommes ici 6 gouverneurs qui représentent les 25 autres, enfin les 20 autres qui ne sont pas là, en tout cas 26 provinces.
Nous sommes venus un peu avant les élections parler avec le Premier ministre pour des problèmes que nous rencontrons dans nos provinces. Entre autres, ce sont nos taxes. Il y a pour ce faire une taxe sur la superficie forestière qui est aujourd'hui balancée au gouvernement central. Et il y a aussi la taxe de crédit carbone. Donc nous avons voulu vraiment que le Premier puisse intervenir au taux de bénéfice, le partage de ce taux-là pour les provinces qui en produisent. Quelle a été la réponse du Premier ministre? Positive, comme d'habitude. Il va s'y impliquer. Jean-Michel Samalou Kone, chef du gouvernement pe mokonzi ya Warriors, a rassuré qui na ba interlocuteur na ye ki a kokota likambo oyo pour na ba solution epesama. Boye ba ete Jean-Michel Samalou Kone ye azali moko ya ba premier ministre oyo Congo na nwezwate po azali capable ya kozala en même temps efficace pe silencieux koloba ete asala kamakelele mingi te. Mais boye ba ete Samalou Kone azali moto ya ba principe pe agardaka bande na ye pona ko éviter ba conflit na kati ya ba institution. Pona makambu oyo elobami awa Jean-Michel Samalou Kone a rassuré na ba gouverneur 6 o bazalaki na ye ete solution ekozwama. Ba activité ya sensibilisation pour na ba élection ezali koleka na malamu kuna na maison des élections bolanda yango na reportage oyo. Malembe République démocratique du Congo ezali kopusa na pembeni ya ba élection. Le 20 décembre 2023 ekomi pembeni batu oyo bazalaki kolinga élection te mitema na bango ekomi kobeta duku ennemi na bango ya liboso Denis Kadima oyo azali kolakisa ke eza possible kosala ba élection na délai constitutionnel pe ko proclamer gagnant na kimia nyonso. Kasi awa pona mokolo ya lelo boye ba ete na cadre ya kobongisa masolo ya élection, deuxième vice-président Didi Manara a participé na cérémonie ya sensibilisation pe alandela ki malamu application en chronogramme ya ba élection. Ezalaki na maison des élections awa na Kinshasa mardi 29 août 2023. Didi Manara a lobi boye na kati ya interview na ye apekisi ba congolais bayoka na balabala tope na ba réseaux sociaux pe a encouragé bango soki bazali na mituna oye nécessité biyano na oye etali élection pe processus électoral mobimba apesi na bango toli baleka awa na maison des élections pona koyoka vérité na oyo nyonso etali maponomi. Lorsque nous avons un cadre comme celui-ci, une maison des élections qui est un outil par excellence de fluidité des contacts entre la CENI et toute la population congolaise qui est aujourd'hui intéressée par les élections, toutes les parties prenantes, je parle des partis politiques, des regroupements politiques, de tous les électeurs, des candidats et même du personnel de la CENI. Donc cette maison est la maison des élections, c'est notre maison à tous. Voilà pourquoi nous saluons cette initiative qui a été prise par le président Denis Kadima pour que la population vienne se ressourcer pour la bonne information. Au lieu de se déverser sur les réseaux sociaux, la vraie information est ici. Cette information électorale, elle est dynamique. Elle est toujours d'actualité. Voilà pourquoi nous demandons à la population congolaise, à toutes les parties prenantes, de venir se ressourcer ici parce que les services ici sont permanents. Et je tiens à confirmer ici que la maison sera ouverte toute la semaine. Ndeko, yeba ke mosala oyo Denis Kadima azali ko sala ilongo na bureau na mobimba, moto oyo ako remplacer bango na sima ba élection oyo akozala ya solo na défi munene ya ko relever pamba te kino sikoyo bureau ya CENI ezali ko lakisa biso sérieux, dynamisme, patriotisme, paix, respect ya ba loi ya république.
tokende bongo na Goma pona koyebisa bino que gouverneur militaire ya Nord Kivu général Constant apesi don ya ambulance médicalisée na force spéciale ya garde républicaine bolanda ndeko ya Congo na cadre ya ko renforcer garde républicaine côté à Nord Kivu kuna boyeba ke gouverneur militaire lieutenant général Constant Ndima soldat du peuple oyo asala kamusala ne kitoko wa mointe elengi pe supu asala ki remise ya mutuka mokolo ya mardi 29 août 2023 na kati ya gouvernorat botala bino moko mobange na jipi ya sika 4x4 oyo ezali mobimba na biloko nyonso na kati ya kosalela musala ezali ambulance oyo kosunga bandeko ya FARDC po bango basala musala na bango ya ko défendre mabele kitoko joli pe ya ko protéger nyonso tina sacrifice suprême. Tala ndenge remise ango esalamaki baza kopesa clé ya jeep kitoko joli na maboko ya colonel Bawili Mbolitini Donancien o azali commandant ya 19e régiment force spéciale ya garde républicaine. Boyoki bomoni bondimi awa tokolo bakaka ke topesi longonya mingi na commandant suprême ya FARDC oyo azosala nyonso pote FARDC ezala toujours eloko makasi ezala toujours likolo pe ezala toujours na force ya kobeta pe ya protéger mabele ya République démocratique du Congo. Non, c'est trop fort. Lieutenant général Constant Ndima, soldat du peuple akeya zongi. Wow. tozonga awa na Kinshasa pona oyo etali bozongi kelasi boyebake ba mama na wenze bazali kolela makasi pona rentrée scolaire oyo koteka ya malunga ezalite espoir ibandula 4K azalaki na bango ezalaki fixe normalement lundi esengeli bana nyonso bazonga na école kasi caméra témoin ekitaki lelo na grande marché ya ville province ya Kinshasa oyo bamesana kobenga Zando tangu tokomaki wana bavander na bavandes oyo batekaka awa fwe bavandi kaka bongo koteka malunga ezali te selo bango balobaki ke baekole ebele bakoma kotekela bana ba uniforme bakaye kokama omona misusu mpe okoma koteka na basaki donc bango moye bateka malamu eza te soki mpe olandeli bien okoremage ke ba uniforme oyo bango batekaka na baekole ezalaka cher makasi mpe bakakolaka yango te donc soki batie $10 bokosomba yango kaka na $10 soki mpe batie $15 bokosomba yango kaka na $15 mais bango na mesa na bango soki oye olobi oyo toteka yango 10 000 francs moto akokakola mpe 8 000 francs omona mpe ekei mbala moko bakateli yo bapesi yo mpe tisi kasi oyo bango moko bavander oyo batekaka na Zando bazali kolela balobi baekole ebele bazosunga vision ya chef de l'état te okanisi na kosi tete yoka neti eloko oyo est-ce que moni client vanda mesa azate lundi bana bazonga classe ngina tuna est-ce que lundi yango eza confirmé ba criminel basundola mutuka na balabala pe population abandi koyiba pièce moko tozali bongo na commune ya Njili motuka oyo bozali komona selon population balobi ke motuka oyo depuis bayaki motu moko aye a déposer ngo esali ba 3-4 jours tellement emweli place wana moto amonaka yango te elongwaka te pe ezalaka wana esali ke ya miyibi pe bakomi ba pièce na kati ya mituka ngo liso elongwe nini bo elongwe etikala nde bapine boyoka ke motuka oyo etikali pina elali na mabele nde bato mosusu bake ko signaler na commissariat ya la police ya quartier 11 ke motuka oyo depuis batika yango ezaka wana elongwaka te bayebi te soki ezali ya nani nde bakonzi ya police bayaki wana kwatulu tala nde baza kobenda yango baza kotindika malembe ti na commissariat ya la police ye moko komanda ya la police a expliqué boye oyo nyonso ayebi ke kechi na ye bayibaki to balevaki mutu to nini to bakimaki na yango kechi oyo tozwaki yango na kati ya secteur na biso sur avenue moko quelque part na ngai awa ezalaki abandonné ça fait au moins 3 jours yango population aye ko remarquer que kechi eyaki à bon état bayeka batiki mbala moko moto azaki na kati ya tiki abimi a bloquer ba portière
Quelques jours après, 2 jours après, bah ko constater ba fongoli ba bandi ko décomposer ba pièce. Yango mbala moko ba na ko informer la police. Ezali na document moko to moni yango na kati ezali permis de conduire ya chauffeur. De permis kaka nde ezali na kati. Mosusu eloko pièce mosusu to moni yango te. Alors, yango to sali appel soki ketch selon na ba plaque mutu moko ayebi mukolo ketch soki azali aya ko se présenter awa na commissariat ya Njili D. En tout cas, watokolo baboy. Bandeko, nde boza kolanda biso boy. Tala mutu ko bien. Ta musu ezali ya yo, ezali ya ndeko na yo, to ezali ya moto yo yebi. Yebi sa bakolo nango ke ezali na commissariat ya Njili quartier 11. Bokende kuna ndenge bakotuna bino ba question, bo répondre kitoko et puis bo récupérer mutu kana bino. Po selon peka nde bat baoloba, peut-être kozala ke mutu moko babotola ki yango chauffeur basali nango ba opération na bango tango basisi baye babwaki yango. Dossier ke zongi. Marché pirate ezali kokola se kokola na croisement ya ba avenue Nyangwe pe Wileri na commune ya Lingwala. Bolanda reportage oyo to propose bino. Na Kinshasa lelo esika koteka ekipaka nango lisusu te de façon kaka obeti mo mabaya na yo pe mesa na yo mbala moko tie biloko obandi koteka kokamwa yango nde biso magazine caméra témoin tosali constant lokola awa na bakwazima Nyangwe pe Wileri na commune ya Lingwala oyo biso tokitisaki caméra na biso kote wana pona kosala constant ba mama bafongola marché pirate awa bakoma koteka na bango nde batombola pena biloko ya ndenge na ndenge botala bino moko awa bakomisa ngo mama na marché neti mama oyo alali kutu pongi donc yela sake na ndaku alamukaki déjà 5 heures akataki na pongi po aya koteka kaka bikote oyo alors que bikote ya boye ezali mama na risque ya kosala te mituka na bamoto elekaka kaka bikote oyo kasi komona bango koteka na baeta ya boye ezosala vraiment soin te mabe makasi nani ne apesa bango accord ya koya koteka bikote oyo pe soki olandeli malembe okoremarke ke bafutaka mwa tchoke ekotaka na libenge ya leta soni pe mawa koteka bakondition boye eza vraiment mabe makasi. Rédaction magazine caméra témoin et saleli bino réflexion moko pona kota lisaite cigarette ezali mabe makasi pona santé. Bolanda. Cigarette topelikaya ezali ko contenir na kati na yango plus de 4000 substances chimiques na bandi boyoki ngai malamu. Kasi na ba substance yango tozali kokuta lokola mercure, ammoniac, méthanol, plomb pe misusu ezalaka na ba effet moko grave pour na santé. Tabac ne etikali cible principale ya ba recherche yango e matisaka tension makasi e bebisaka ba artère. Tabac ezali facteur moko ya makasi pona kozwa cancer. Au total, chaque année na France, 70 000 personnes bakufaka pona cigarette. Pe na République démocratique du Congo na lolenga ba pourcentage to koyiko ba 22%. Tangu bomelaka cigarette esengeli boyeba ke nicotine ekendaka kokabwana na ba poumon nyonso mibale kaka ndenge bozali komona na ba image ezokende tina na ba alvéole. Nicotine nde yango eza na couleur ya bleu ezotambola nzela moko na makila pe yango ezokoma tina bongo to pe cerveau. Yango déclenchaka eloko moko oyo bozali komona nde élément chimique oyo babengaka dopamine. Na tangu wana moto azomela cigarette azoyoka sensation moko ya kitoko makasi mingi kasi yango ezalaka ya mwa tango moke po cerveau tope bongo ekomesana na posa oyo akomultiplier ba nombre ya ba récepteur ya nicotine. Yango esalaka ke mutu amesana tope azala dépendant ya cigarette. Ba maladie eza ebele oyo eyaka na cigarette lokola AVC, hypertension, ba trouble ya érection, asthme, pe misusu. Yango tozali komituna kaka likolo ya carton ya cigarette bakoma fumée est préjudiciable à la santé. Kasi pona nini kokoba komela yango? Congolais, Congolaises yokangai malamu. Keba po cigarette eza mabe makasi. Awa conseil ekeye zongi wo.
toliaka fruit oyo babengaka mangoustan kasi esengeli pe toyeba nini nde esalaka na nzoto bolanda element oyo. Mangoustan eza fruit moko originaire ya Asie, yango eyebani mokili mobimba pona guna yango ya kitoko pe pona ba bienfait nutritionnel na yango. Eza na poso ya violet kaka ndenge bozali komona. Yango ezipaka mosuni moko ya pembe pe ekabona biteni na biteni. Mangoustan eliamaka mingi mingi na Asie pe na Afrique centrale. Yango eza na ba vitamine C pe potassium. Ba substance na yango esungaka pona kolite contre vieillissement to pe konuna. Ba substance oyo ezalaka na poso ya mangoustan esungaka pe kosalela ba boisson. Ba étude ebele elakisi que fruit oyo ezali na ba potentiel anti-obésité elingi koloba que esalaka ke mutu aya munene mingi te. Eza pe utiliser na ba traitement ya ba infection cutanée to pe ya loposo. Bakoki pe kosalela yango mafuta ya kopakola. Mangoustan efavorisaka digestion pe efacilitaka transit intestinal. Yango réduisaka stress, panique pe ezongisaka pongi malamu. Awa ne na sukisi basango ya mokolo ya lelo ya kamera témoin nazaki na esengo makasi ya kotelema na liboso na bino pe kopesa bino basango soki bosepelaki na édition oyo esimamaki kitoko epai ya BG Manda. Ngai na bino tomonani kasi bobosana te kosabone na page YouTube na biso Caméra Témoin Télévision esala kitoko pona kozwa ba information ya sur pe ya malamu mingi. Kasi soki po zali témoin ya événement moko benga biso na numéro oyo ezali juste affiché na baba ya écran na bino. GIS, le meilleur.